balandi ya fantastique info. Nzelo simsa. Mboto na biso. Lelo ezali mokolo biso toye kutala manyoko ya mam. Eduise o ya zali na France. Yango wana tobe lelo le 8 topikoli manyoko na ye. Na loba sur buti ya Dali. Ba mingi ba loba ozolo ba makama buti. Mais elo kango biso recorte tout mona yango te. Lelo ezali mokolo o ebiso toye ko kosa la record ya manioko ya mama Etuis manioko yango yo butir dali yango ana biso lelo mokola leboso na ye na basi mine na yebite nombre de kilo ekobima awa biso to teka par kilo yo zonga mwa sima moke oyo ozomona motalaka po na kotia balance epes yango yo tochia wana motalaka oyo saki oyo etelemi ezali saki oyo ebiso tokotombola po topeze yango malgré ke njete oyo ya mosusu eza moke yango wana totindi mutu ake kokata njete ya mosusu ya monene po esiporte esimba bien biso balandi bosala misala boyo bazali na kote terrain ezali netre botika misala te bosala misala bolona njete ya dali malgré que biso oyo to landela ki sar classe bien te vi ya mbongo oyo biso to zalaki na yango lelo na ekoteka lobi pe na kozonga wa pona teka manyoko kala na zote ka manyoko na kanisi bokomona ndege to kocha na pete sake to tiembela na pete bino nyoso bokomona ndege biso to teka kawa 200 kilos est égal à 8000 oui 80000 le kilo c'est 400 francs yango yo lelo ezali lelo oyo biso tozomona moto oyo kuna azoya wana travailleur oyo nga na joa akatelaka nga banjete po totia apike balandi ya vite fantastique info mboto na biso lelo ezali mokolo ya mibale na mama kalala tala motel oyo biso topezaka manioko neti saki oyo tocie boye epese 170 kilos tokobakisa oyo ndambo oyo etikali po ekubisa 30 kilos esala 200 kilos le kilo se 8000 bandeko na ngai bokanisa te nde makambo oyo tozosala liboso bozalaki koloba le kilo 4000 saki se 80000 po 200 kilos 100 kilos 40000 biso tozosala théâtre te fantastique info nde musala misala yango ezomonana malgré ke bilanga ekotaki matiti bilanga ekotaki matiti yango oyo lelo biso tozosala wa lobi tokofilme kote matiti ezali po toyeba ndenge yomona yango mpe na miso tala ya ngai moko oyo tosalaki mbula moko na yo tala masango ndenge ekumi lelo na ye kaka po nalongola matiti na sar kolongola matiti nakoteka mwa manioko oyo ya yo nakoye koya po na manioko pamba te po soki na ye manioko pamba sali mpe nasali perte na misala na ngai yango oyo bino balandi ya fantastique botika nsima te surtout bino bato boza na misolo bokoka kokanisa mboka na biso congo toza na pasi boya kosala bilanga surtout makambo ya tracteur yo oyo okutani na tracteur kotika te bomonaki exemple ya bilanga oyo basalaki na maboko ndenge masango ebimi ndenge manioko ebimi ebongo soki tracteur yango wana tozolela bosalisa biso na batracteur epe oyo ayebi asolola bien na gouvernement na biso adeklare makambo ya tracteur tracteur ekoka koyela biso na kati ya plateau bazone ya chef agricole esalama ndenge ezalaki kala ndenge ezalaki kala bazone ya agricole ezala ndenge ezalaki na minkao eya kokuma mpe na ndaka pembe ekuma na mucene ekuma dumi ekuma mbakana ekuma mungata wana ezali plateau de bateke kaka po na misala oyo
tala modèle manioc et sobota. Ce qui modèle boutique manioc et sobota boy. Ça y fait ce qui dit si mitema. Tracteur et zali. Bisoto rejoint. Oh, y a coléka. Bo canisila biso surtout bino bat boza le banda ya pays. Boye bande biso na kata Congo toza na passe ya tracteur. Tracteur et zangate. Na sepeli, merci na papa Paul. Oh, y a fané na France. Y a fané na France. Aye, na yaye na tracteur na ye. Et bongo bino baninga mususu. Et loko nini zo zanga. Povo kwa kuya na tracteur. Biso tozo luka tracteur. Poto kwa kusala misala. Na kanisi balandi. Bokomona prochainement. Na kata bilanga place manyoke wuti. Ngana ye na reta. Pona zaraki na musala. Boko bolanda malamu. Epe boko aplike. Poete bino boko wako jwa. Kimya ya nzambe. E bate la bino pe. E bate la biso. Boyo toche misapi na mabele. Poto kwa kujwa. Recette ya malamu na kata Congo. Merci na bino. Et compter Balandi fantastique info bomoni biso tozoloba bilanga kisa bilanga ezali sarclass lingo lobanini kulungola matiti tala na condition ya mobondo ndenga na wita kikuye bisabino ba bilango yo sarclass e sala matiti tala modela matiti ndenga tozo pikola matiti. Production est liée à la Nango, mais la production est atteinte à cause de ma tite Oyo. Moi, je suis bon, je suis bon, je suis bon, je suis bon, je suis bon. Je suis bon, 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 suka ya bon, je suis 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 ata mbongo ngo ezala lokola tokutana kina mubondo mwaye tokota koto yote yango oyo tala lelo mwanda moyo monani mwasi azopikula na se amatiti yango oyo ozo mwana ndenge nazo benda na kata matiti ndenge ezo sala avant muta pikula il fallait akata nanu tanga kati na sima apikuli wanande azuli nyo merci na bino. Balandi, il y a fantastique info. Wabino, agronome, yala. Nazana manioko. Kimena mani ya makambo wana. Makambo ya ngala ko luka pusi. Be balo baki bobe na la tindi yo. Made Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.